Inspection générale des fouilles. Bisous pour ton fouille, Yaka. Nani aza originaire, nani aza originaire. Té. Si vous avez fouillé, Nani. Nani, qu'est-ce que. Mouta yoga, té. Nani, vous fouillez ma cambouya. Ya Gimbandu. Gimbandu? Gimbandu. Originaire, ya Songololo. C'est vrai ça? Oh, you bosen qui n'a pas de bandatan ou ika zalaka na ngambu na ville. Ah bon? Originaire ya Songololo, ba Gimbanduana, ba Tangi Awa na kata Ika, campus ya Kisantu. Ah bon? Et si ka sele ki médecine. Tiabi ma docteur. Tiabi ma docteur ndenga bimi wana. Me ko bosa na te. Ba université to ba campus oyo. Soki ba salaka yango, ezali pona ko bimisa bato mayele o ba ko tombola ka province ya Congo Central. Di mama, mbali mama mo. C'est vrai ça? Nasi na kosa? Ah! Yanga sona muri docteur Gimbandu. Na nasaje nzoto ezana bokono. Na otomla babwe. Papa, ke tula lingundu. Toleta. Central. Oui. Campus de Kisantu. Yango yezali awa. Atanga awa. Basef ba Botswana. Originaire ya Congo Central. Muta kusamite. Muta bima na Congo mutsutu to. Gimbandu. Awita na aza mwana ya Congo Central. Zaku yuka. Ba konjide ça. Congo Central est formé ba te belé. Congo Central est bimi saba. Chef. Yango. Oy document yena. Ye yute. Village Vunda, secteur Kimpesi, territoire Nini Bakumia, Songololo. Vous êtes au Kuyeba, vous êtes au Yandam. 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 Mwana lasa ntekolo miala. Asadi mwana awawa na ika awa ou bien awa na Congo Central tubenga kaye fitir de la province. Attention wana lupoto ya français. Kima batula ki vuvu. Ye abandi classe awa na 1991. Oui, seri wana zana na kumbu ya inibal. Aye kusilisa na l'an 2000. Naye kusimisa itangwana banome yango ika bangu bazaba première promotion ya médecine oyu basibisa awa akolation naye akolation naye izala awa na jardin botanique ya Kisantu première akolation awa na Congo Central kuna na jardin botanique tokenda kuna tulia tumela. Et puis, na stage ya salila na ba territoire nyonso tu aoyo ya province ya Congo Central. Nana yibi yangu te. Kuna Kisasa. Oui, tangwa sili si awa.
nde akeki sasa kusala. Docteur Gimandu, originaire ya Congo Central.